Likamuni ipeki sabino bobongwana. Sango ya Yesu ndenge nini bomoneli. Yango donc en fait on s'en compte parce que chacun interprète à sa façon. Moni, le photo y va continuer à ba mot na besika na. Pour na et permettre biso to ba évoluer ensemble. Kimbangiso ye. Bana 26 tozali na nzila. Na litei na oyo ba papa. Mfumo manza lo bien. Nzambi katubanga. Kitato lingo koloba nini? Mutu moko ta koki kotika la ennemi à vie. Depuis 16 ans, ceux qui 17 ans, mais nous sommes même pas capables de faire des sikamoko, tout ça la likambuyango. Il y a pour vendre tout solo la likambuyango. Donc, il y a moko na biso aza kokosa, moko aza kobuka libeko. Il y a mwana koko lingate tout ça les sikamoko. Parce que mon Dieu a kotambola na solo akoko zala na ba. Langage me balete. Tantôt dans le bibo, tantôt dans le bibo. Papa Fumambanza lobi, Zambi katumanga ki tantu. Yamwana lelo negi tolinga ke to sangana. Mayo maso tozako sala, bozako mona na niveau ya biso espace 26. Pamba te to koki ko obligé bango te pe ba sala kabanani. Je ne sais pas comment dire, mais nous on a fait tout ça les couteaux. Oya collègue pour avant le 22 mars, tout ça on a bon mais dès qu'il a lobby, ceux qui volonté exact, moyen beaucoup pour conclure les cambouzates. Donc on peut au Kanabangote de force, mais biso est empêché bisoter. Tozwa elan mususu awana Europe. Tozwa elan mususu na Afrique na espace 26. Nous n'allons plus croiser nos bras. Tokozala na ba projet, toko définir mukolo bango ba moni ete ba bongami. Ba kosala biso si. Na lobi bien. C'est pas que to lingis pour se réconcilier non. Mais pour se réconcilier mais à la volonté. Ce que je sens la geste était, moi je peux te dire ça. On ne sait pas se mettre d'accord. On ne sait pas s'asseoir pour discuter. On ne sait pas ça. Donc on ne sait rien faire. Mais Bissoba n'a pas se mettre en oh, tu tozali ko maintenir le Kambuya. Tata Simon Kimbamo, oh ya lobaki na bolingo, mibeko, misala, na espace ya 26. Bisoto kota na elan mususu. On va mettre des projets. Nous allons avancer. Sauf que l'homme te le met au lien communion, tout le lien à nous. Alors, tout le laisser. Mbotama ya papa. Mbotama ya kolo Yesu. Toyo ki la kango sonité. Ezali kondima kasi mama lobi to botama lisusu ya kobongola bizaleli na biso. Que moi ils allaient ma casse na molonge mais toye pour se appeler ça Nzambe et sengele te tola que ça que tous allez na sengo Kimbangis toye Kimbangis toye Kimbangis oye Kimbangiste, oye! Oye! Kimbangiste, oye! Oye! Kimbangiste, oye! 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 Espoir!
Centenaire Oye. Centenaire Oye. Centenaire Oye. Nazali koyoka ngo malamu te. Mama lobi soka keye pa ya munga ngabasa koyoka na te. Akoloba kaka na lingala. Biso toyali na mboka na poto. Tozali censé koloba français et koyoka na mwa muke. Kimbangi Oye. Centenaire Oye. Centenaire Oye. Centenaire Oye. Bolivisa mbunge yalia. Mais tu peux supporter kaka. Papa Kulutu Oye. Papa Mfumwambanza Oye. Papa Mfumwalongo Oye. Espoir du monde, nous sommes avec vous. Noël. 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 Mama Mwilu Oye. Mama Mwilu Oye. Mama Mwilu Oye. Soutien de l'Église. Namoni lokola ba mama bazane sengote. Bautu kobota mwana mondire bazali na mawa. Ya solo. Papa Simon Kimbangu Oye. Omoni tata mboti. Papa Simon Kimbangu Oye. Papa Simon Kimbangu Oye. Ya solo batatara maman tango na biso se pusani. To komi déjà 19h passé. Ya solo na kombo ya papa Martorel, maman Christine. Bandeko banso yo tozali na Afrique, na Europe, na Amérique. Na mokilio mobimba vraiment to tondi bino botondi. Na maima so ndenge tokolobaka boko salaka. Poso mobimba moko na moko amekaki kosala likambo yo andimila engagement na tina na tata Simon Kimbangu. E na mokolo to yokokuta nawa na mbote bosili kopesa biso pe tozongisi bino pe mbote. Ya solo bana papa Simon Kimbangu ndenge tolobi tokomeka kozala mokuse pamba te tango se kusani vraiment. Ya solo na biso banso ndenge tokolobaka totiki bandako na biso moko na moko toyebi mayoyo ememi biso awa. Ya solo bana papa Simon Kimbangu mama te biso na matei bazali kote ya biso tangu nyonso surtout na ba période oyo ezali kaka ko se résumer na eloko moko bolingo Kimbangi Oye. Ya solo ba papa balobi tangu totiaki na mibeko bolingo liboso bayebelaki yango tina bana ya papa Simon Kimbangu, bana ya Europe. Ya solo tolongola doute kati na biso ba papa. Ya solo tokoki kolobaka yango te ke
baza banzambe biso toyebi ke baza banani banzambe pona nini mayo yo bango balobi mayo balakisi biso yango toza ko confirmer que bango bazali ba banzambe bana papa Smoky Mbangu ya solo mama te biso ate biso katina bolingo ya solo tokoki na biso koloba mwa mingi tokoki koloba mwa mingi mais tokobakisa te tokobakisa te na mayema te imama te biso kasi tokolobela mwa eloko moko tango oyo tokomi esengelaki ete tokonfirme na miso na bato mokili oyo lelo lobi vendredi biso banso bakimbangise totambolaki na mokili mobimba na ntina na mbotama ya papa Mfuma Mbanza ya solo bana papa Smoky Mbangu mokili mobimba etali biso mokolo ya vendredi bakotalaka biso na bambula eleki elobi lisusu vendredi batali biso biso tolobi ete papa Mfuma Mbanza ye kolo Yesu mokili esali biso esali nini kimbangiso ye nalobaka toujours eloko moko na tango na kale l'église kimbangiste partout dans le monde bambate ngai na kozongaka toujours na kala l'église kimbangiste partout dans le monde biso nyonso tobana kokende culte le 25 décembre na éviter ceux qui batata bazali awa toza kokende culte il y a le tina le 25 décembre mais na mokuse tango moko Mfuma Longo alobi eloko ngo pe bokokanisela ke ezali liboye eyali ndenge wana te tala likambo ezali liboye na boye na boye mais na tango ekoya bokopesanga raison kimbangiso ye mokili mobimba ezali kofete mbotama ya kolo Yesu le 25 décembre to mettre na biso en doute te eza kondima na moto na moto mais papa balobi bango bakotangaka kolo Yesu mbotama ya kolo Yesu ekotanga maka partout ekoloba maka partout kasi soki bayebi ekosala ndenge nini alobi na tango ekoya bokomona ya solo bana papa Smoky Mbangu na tango ekoya bokomona bokoyeba vrai date oya mbotama ya kolo Yesu ya solo bana papa Smoky Mbangu toyokilaka ngo soni te na biso ba misusu tokokisi 40 ans na poto 40 ans mais na tango na kala tango ba papa baza koloba yango ke kolo Yesu abotama le 25 décembre te bato babana kosala nini tout le monde bazalaki koseka mais bakimbangisa bakomi bafu ndenge nini baza ko contredire date oyo yali eyebami na mokili mobimba mais au fur et à mesure likamongo papa bino bosala kaka bokotala bokopesanga raison kimbangiso ye etango naza komona ke na mindele na bango pe balobi oui effectivement kolo Yesu pe abotama na ye le 25 décembre te ezali kaka date moko conventionnel tozwaki kaka pona to kimbangiso ye kasi eza kolakisa ke oyo ateyaki yo na ntango na kala bato basekaki likambo alobaki ezalaki ya solo eyali boye te donc tolukaka te ya koprouve na mutu ke ezali liboye de toute façon na likambo na Nzambe ezali kondima na mutu yo sala oyo bateyi yo na mayo Nzambe alakisi yo mayo Nzambe ateyi yo tango oza kosala mokili eza kotala ekoya kolobaka ya solo bango bazalaki na Nzambe kati na bango
Yangwana bana papa smoke mbam. Mama utote ya biso. Mbotama ya papa. Mbotama ya kolo Yesu. Toyo ki la kango sonite. Ezali kondima. Kasi mama lobie. To botama lisusu. Ya kobongo la bizaleli na biso. Poete. Tangu. Toza koloba ete. Toza kofete mbotama ya kolo Yesu. Papa dia lungana. Mayo toza kosala na enseignement au bango ba pesi biso et la kisaya solo que bango vraiment tata mwana pe ni mo santo bango misato ba yali banzambe toyokani ko bongo la bizaleli na biso pamba te bakoki ko te ya biso pour tout le monde mais soki na biso tozo sala effort te et sika wana pe ko sala ka kitoko te. Et si ka wana kozalaka kitoko te linga ndeko na yo ndengi okomilingaka yo moko yango bateyaka biso donc ngai moko soki na milingi ezali komipesa d'abord respect na ngai moko eyali boye te soki ngai moko na mipesi respect na kopesa ndeko na ngai koyeba kopesa ndeko na ngai respect eyali boye te ye pe soka moni ete ozali kopesa ye respect ye akosala nini akozongisila yo pe yango na bana papa smoke mbangu ndenge nalobi na komeka kozala mokuse bateyi biso tobotama lisusu tozongisa bizaleli na biso oyo kitoko bolingo ya 56 eza nango miracle te ko kozala nango lobi pe to ko kosala la même chose mais ezali volonté faut to lakisa volonté faut to koma na position ko lakisa volonté surtout que yo mwana 26 na tango yo zali na nzila kimbangiso ye bana 26 to zali na nzila na litei na oyo ba papa mfuma mbanza lobi nzambi katubanga kitatu lingo koloba nini kimbangiso ye neta zaki koloba na kikongo za mwa pasi nzambi katumanga kitantu ko ba frère ba Congo bazata wa parce que tant boza ko sala traduction exacte te yango toza kolobaka division n non n na division eza ndenge eza biloko mibale kimbangiso ye nzambi katumanga kitantu ko kolo Yesu alobi nzambe atindaka kimbangiso ye poto kendeke papa Martorel mardi faut ko bengisaka ba jeune moi cours ya échange ya nani parce que yango eko memaka poto tuza koyeba te soko tolingi koloba nini biso nyonso kitatu na kikongo elobi nini tozali na koyinana siko koyinana wana nini omoni likambo nini epekisa bino bobongwana sango ya Yesu ndenge nini bomondeli yango donc en fait toza kopotana parce que chacun interprète à sa façon omoni mais photo yeba kotiaka ba mot na bisika na yango pour na permettre biso to yeba ko évoluer ensemble kimbangiso ye fuma mbanza lobi nzambi katumanga kitantu kitantu lingo loba nini papa mayunga yoko kuzwasuba mo wana ba dictionnaire minene oyo kutalingana na kikoko tozoyeba kosangisa yango te pale bota mbuma kimbangiso ye koyinana kikongo za pauvre lingala oui bana kala to yebe yaka nango pauvre vocabulaire mais
bana papa Smoky Mbango toko resume yango atako toyebi te papa tango aza kozwa maloba azalaki kaka ko insister na eloko oyo nzambi katumanga kitantuko kanti zola katuma kimbangiso oyo kimbangiso ye zola ilingo koloba nini omoni biso nyonso toza d'accord zola elingi koloba nini omoni biso nyonso tozali d'accord kitantu tozokoka te parce que nzambe azali mutu ya division yango na tozoyeba kosakorde te mais nzambe azali mutu ya yango na tozoyeba koloba eloko moko nzambi katumanga kitantu kokanti zola katuma bana papa Smoky Mbango mama te biso alobi tobotama na bolingo tokosala makambo minene. Je dis bien le kimbangisi na bolingo tokoki kosala makambo minene na kati na mokili pamba te batata balakisi biso ndenge tokoki kofaire évoluer monde oyo botala maimanso ezali kotungisaka mokili oyo soko vandi kimio otali okomona ke kimbangisi aza na solution et ali boite na lobelaki bandeko na Bruxelles tout le monde a makambo susu te lokola liseki papa lobi bombe moko te koki ko détruire la vérité kimbangiso ye soki na tango koya batuni bino tango papa balingaki kokende to balingaki kokufa balobaki na bino nini bolingo mibeko misatu soki biloko wana misatu bo négliger yango donc tozali na solution pour na rétablir monde ya sika ko rétablir vérité kimia kati na mokili il faut tosalela bolingo mibeko misala kasi faut tosalela biloko yango na solo ya mwana mama te biso etobota masika tata mfumo mbanza eloko alingi kaka yo na ngai tokota pe lobi na kati na histoire ke ya solo bakimbangise bango bazalaki mwinda pamba te tango tolandi bango tomoni ete ya solo makambo eza kokendelelaka ndenge nzambe alingilaki yango tozali capable ya kosala makambo ebele bomoni tozali capable ya kosala makambo ebele ba projet minene eza kozilaka biso mais nzambe aza kotala eske bazali prêt eske bazali ya kobongama po ete likambo yango ezwa nzila bana papa Smoky Mbango naza koinsiste mama lobi tobota masika mais kobota mawana ezali question ya volonté mutu moko ta koki kotikala ennemi à vie depuis 16 ans soki 17 ans biso banso tobengami bakimbangisi mais nous sommes même pas capables ya kofanda esika moko tosala likambo yango ya kovanda to solo na likambo yango donc elingo loba moko na biso aza kokosa moko aza kobuka mibeko ya mwana koko linga te tozala esika moko parce que moto akotambolaka na solo akokozala na ba langage me balete tantôt na lobi boy tantôt na lobi boy papa mfuma mbanza lobi nzambi katumanga kitantuko papa mfuma mbanza lobi babingi mubeno kabena ntima mbote ko mingi kati na bino bozana mitema ya malamu te pamba te bolingi kaka division bolingi kaka kosala na mabe mais bakwa oyo bazali na mitema ya malamu bazali mukie kimbangiso ye batikili biso likambo oyo
lingomba etikali na maboko na biso to mona kango lokola de sécurité pamba te biso to côté ya kabino bokabwanité to tikali kaka na enseignement oyo ba papa ba pesi biso bande susu kutu bakoloba kambe boko zwa ka banzembo te botikala kana banzembo akana kimanyiso ye pona to boy ko longola mbiyana pona to change agate mais na préféré na tikala na nzembo mbiyame kina kota na nzembo ko fonde kimanyiso ye na préféré na tikala na enseignement wana kina changer pona na sepelisa yo ya mwana bana papa simoki mbango biso bana 26 eloko tolingi na ndengi tosali centenaire ya suka ezali ya suka oyo ngai en tout cas na yebite loba ezala soki ndengi nini mukili yango mais ezali centenaire ya yo na ngai la plupart d'entre biso tokomona misusu te tolingi te cohésion zonga ezala kati na biso tozoyokana tozongisa bolingo kati na biso likolo yango toza kowelile ndenge na kolobaka même lelo papa mpuma longwa yao bapapa bango misato kimangisi oye toye kowelila nini yao toye koluka nini yao bokontina mais soki bapapa misato bayao balobi neti bozomona pasi na chaque mouvement allez yo papa dilo bana ko pona wana koreki pona moko na ye to kokena ye lelo yo papa libanais pona moko to kokena na ye lelo kuna na bambuta kuna na faki bo pona moko to kende pona pasi na bino sina soki papa dilo abandi papa na moni papa goda akeni bitumbe kubimao kaso to ko wele la bokonza likolo te donc mukolo likolo aye alobi bopona na moko kuna na faki boko moko ta ko kende pona nini bongo na kotekila na kotala ngabana parce que soka tali alobi o soki na keya ko bosana na bana na ngai pona nini bolingo zate mais bota la différence ba mama mikala ba yebaki ba papa baza banani aza ko ya kosenga papa meme monompe nzolele ko na bambi alingine ko kende alingine ko kufa alobi bino ne so bozo kende ngabe na mona kende na ngai pona nini azali sûr na musalo ya sali et ya lelo et ya lobby et ya la minute elle est prête, elle était prête. Maman Mikal a demandé na lingina kufa na ngai. Na lingina kufa na ngai. Tala kondima. Ne biso net bolingo ezana noté, tozalaka toujours baté ya kabiso kaka bolingo. Ya solo bakote ya biso. Kasi to sala ke fort ya ko mettre bolingo ngope en pratique. Kati na ba mouvement tozongisa bolingo. Bolingo wana ezali clé ya makambo nyonso. Personne ne connaît plus que l'autre. Eza œuvre ya papa Simoki Mbango. Et c'est lui seul ayebaka tango nini akoya kotiela bino loko wana ko permettre bino bo évoluer. Kimbangiso ye. Bomona ki mwana na biso mwana papa Pierre mwana no ayaki pemene ne makamoni bakana ko solo la kuna Kimbangiso ye mwana wana journée wana ezalaki ya nini abolition ya nini esclave nani bino banani oh Kimbangiso ye ezaki mokoni baki kozwa kaka mwana na biso kaka batie peme na mokonzi me nga na ndako mpe nazalaki motu eyaki monene. J'étais fier. Pourquoi?
Nzambe aza kolakisa. Le 27 avril wana. Nini esalami na Corée du Nord? Bongo ya koyema ndenge nini opambola ki libota mendele bongo libota ya bailo nani asala. Mais puisque olingi na kosalela Nzambe makambo zo sengote alors. Corée du Nord nana tinaki. Nana keleki kuna na Corée te ya ye. Ye moko salili bolingo mibeko na makamu na ye. Tango akomaki na top alobi nazwi yango. Siko ngai na keye na koyoka na ndeko na ngai. Nani atindaki bango bapona date wana? Kimbangi soye. Kasi yote le 22 osambelaki. Yote mto salaki slogan. Ye oyoki asali slogan petit wana. Papa diangenda nini? Yes, oui. Papa lobby, faut se réconcilier dans les gonoya vana pesa yokiya. Ya salini. Ake kumona ndeko na ye na Corée du Sud à lobby to salani mabembi to lobani te. Kasi na ye de loto yuzonga iloko moko. Mais bato basalaki résolution lukuta balobi kukene ndenge wana te. Kukene ndenge wana te. Sala attention. Corée du Sud, faut y aller mayel. Azana nani alobi te ye mutwaye. Ye mutwaye. Apesi mbote. Kasi boko tamula ndenge nini mokolo ya ouverture ya nini yaki venu susu Jeux olympiques. Ya Séoul alobi te eza na mo problème te. To tamula na drapeau na biso kakoyo. Kotia teke ya 3 égale 1 na 26 to tamula na oyo. Basara gini. Batambola kilongo. Yo Kimbangis espoir du monde. Nous ne sommes même pas capables le 27 et le 25 mai à Roi. Bisonio sur la Kinshasa, na 3 na Oyo. Nous ne sommes même pas capables. Il y a coupé ça la mbote. Il y a colobé. Cadeau ni to pesa na papa. Na musalo ya pasi. O munene ba mungu ba moneli pasi. Nous sommes même pas capables. Il y a mwana bana papa smoki mbangu. Nengi na lobby. Ça n'empêche pas que biso to sala kaka oya kitoko. Ya mwana lelo nengi to linga ke to sangana. Mayo manso toza ko sala boza ko mona na niveau ya biso espace 26. Pamba te to koki ko obligé bango te pe ba sala ka banani. Je sais pas comment dire, mais nous on a fait to sali kutu oya ko leka pona été avant le 22 mars, tout le monde a bon. Mais dès qu'il y a lobby, ceux qui volonté zate, moyen beaucoup va conclure les cambouisati. Donc on peut qu'on de force, mais biso est empêché bisoter. Tout soit élan mususu awana Europe, tout soit élan mususu na Afrique na espace 26. Nous n'allons plus croiser nos bras. Toko zala na ba projet toko définir mukolo bango ba moni ete ba bongami ba ko sala biso si na lobi bien c'est pas que to lingi pour se réconcilier non mais pour se réconcilier peut la volonté soko zo sala geste te moi peut to yebezate et puis ma be ya biso ba to mwindu soki ba tunio nini. Mais l'homme je préfère ne. Oh, mais ne quoi? L'homme pour ne to yeba. Biso bat mouino zakande moi. Problème ni. C'est long à expliquer. Mais non, mais il commence par m'expliquer. Non, je préfère éviter. Oh. Mais c'est quoi le problème? J'ai pas de problème avec toi. Hein? Mais alors, qu'est-ce qui fait qu'on n'arrive pas à s'asseoir? Moi,
Oh, mais on ne sait pas se mettre d'accord. On ne sait pas s'asseoir pour discuter. On ne sait pas ça. Donc on ne sait rien faire. Mais Bisoba n'a pas se moquer. Oh, Tolobi était tozali ko maintenir le Kamboya. Tata Simon Kimbango. Oh, ya lobaki na bolingo. Mi peko, mi sala. Na espace ya 26. Biso to kota na elan mususu. Toyokani, hein? On va mettre des projets. Nous allons avancer. Sauf que l'objet de l'objet, tu peux lire communion, tu peux lire un mot. Ah oui, tu peux lire ça. Ah mais tu peux lire communion parce que tu as Bokabouane. Tu peux lire nanité parce que tu as la cérémonie. Mais tant que tu as la cérémonie. C'est ça que sacrement. Donc, tu peux que tu aies le plaire biso na moment wana et puis que non. Mais il y a solo bolingo ce que les alliés à sens unique et elle a toujours passé. Mais les loyo to sali ba geste nios on est en train de tout faire pour aider tous zonga bon moko. Parce que souci na biso to bundeli 16 ans, il y a unité. Unité, on a des bottes et centres. Mais unité, peut y avoir bino bobundi là. Toye bagango, hein? Bino bokansaka tozaka ko non, na bino moko. Na bino moko. Donc, bana papa se mokimbango. Lobby boko mona. Toko sala makambo epelé parce que ezali décision. Nous n'allons plus rester total kaka soki ndengi nini soki bon vouloir parce que soki moto alingi o lisusu te hein akoluka kaka ba échappatoire ya ndengi na ndengi ya mwana bana papa simo kimango to bengi sibino en Europe. Nous allons travailler l'église qui mangiste l'espace Europe ba projet ba tambolisi bazali biso ba papa tozali toko vanda ka toko banda ko arrêter ba projet. État les linabiso, les canisidabiso, oh, bah, fuma long, bah, le baki, oh, bah, l'autre côté, biso, bolingwa 26. Il y a 56. Eh ben, donc, ça, il y a un solo. Quand pays, beaucoup de projet, il y a les Kamunango, c'est tout l'Europe. Toujours là, hein? Biso, va papa, te mettre en haut sur le papier. Tu m'as dit, soyez. Biso ba papa to sololi na likansi boye nango tango to moni totali likambo ngo ale to kopesa na bamuta mais likansi na biso et ali hein que chaque likambo ko ya sikoyo c'est tout l'Europe to sali ngo mbala moko parce que ngo to perdaka temps bana bandu nga oye lobi kuna ah to ko sala projet école. Projet école, tous les gens, eh bien, sauf que papa te décidé que toute l'Europe, ça va être comme ça. Parce qu'au plus tôt, tu sali yango, tu peux aller dans la makamusu. Parce que yango papa va te yaki biso, yango papa va le vaki na biso. Kalulendi vanga diamboko voka le voendiko. Donc, beaucoup qui sala likambote te ko kanga likambote bino bana na biso soki bovandi neti to vanda ki to moni sika pitaka ni côté. Mais papa Simon, j'apprécie une chose en Kambi, il est très prudent. Il est très prudent. Il est très prudent. Les alinga été na Kambi, les ali bambuta. Ceux qui vont maïr, ils vont comprendre. Kimbangisoye ezali ngaite kasi ezali bambuta oyo bakangi yango tokosala mais lui se sent pas concerné soki ngai mwana mayele na ba ya lobi yete mutakangi mais biso tozoloba papa loba biso tolobi hein tozoloba nini papa loba. Or, kuna fumambanza lobby
bino bokanga bopesi na ba bambuta bakosala nini ozomona schéma wana ya kitoko bolingo mibeko isala mais siko schéma ekomi inversé etango ekomi na likolo kuna ya lobi ngaite tunakanga donc ngaite mutunakanga lelo na poto oyo toyoka ke Jean-Marie Le Pen na mati avion moko na ba Macron na ba nani nyoso balobi ototiki na biso France tokei ngono katinga na otika lao kimangi soye bango nyoso ba mindele yango bakei na bango ototiki bino France elingolo besika ba eloko batiki una eya malamu te yango na bana bobasi bango ya solo na lobi mingi balobi to botama ya sika ko botama wana sika ya li volonté ya biso bato nzambe tata mwana peli mosanto bazali na bango prêt ya ko pesa biso le kimbangiste nous sommes en avance dans le temps et loko mon côté le lo na mona ki impressionnant ngai parce que nos papas l'ont dit batata na biso balobi yango botala nano lelo yo ezala même na poto toko kosala makambo moko minene bokati botamboli awa banani bapesi bino autorisation kaka bango mais na bamboka misusu baza ko compliquer mais ye mundele alobi tika tako soke yindi to dembe la koto wana mais fuma manza to tikila kio Champs-Élysées akopé ça pourquoi parce que nzambe azalaka toujours reconnaissant botala sacrifice papa maturel alobaki na bino sacrifice nini obiso tosala biso par rapport au nzambe asalaka nzambe azako il se fatigue pas de nous nzambe akolembaka biso te marié pas na ba problème parce que papa Dieu va nous changer te kimangi soye mais nasala nini na mwano na sala mutu mwindu pour mbanza to sala suni papa koluta yangola yake biambo mosi di tout côté ya bango nini to tika bango ga te mwana na bisote bana ndombe alingi ka soka kufinde mayele ali tobo magambo kango te pona bato ba yina kiso ba beta maboko ali tozonga lisusu to pesa bango lisusu nzambe aza kolemba biso te parce que soki batali mabungi na biso est-ce que tokozala lisusu donc ils se fatiguent pas de nous donc ils sont tout le temps avec nous mais soki biso likamwe to komi lingomba ngo kutungai kutu ngai kaka na mama wana to sala na ye nande ko na ngai papa mayunga mais ba papa baza kolemba biso te pona nini bazali ba responsable baza ko assumer ba acte baza ko assumer mayo bango bazwa ki ba décision to sala mutu donc bisope to botama to sala ba papa honneur oyo que tozali capable ya ko changer de kambwango oyo ba koko basala ki yakala ba bebisaki biso tozali capable ya ko bongisa yango na bana papa smoki mbango ndenge ba uti koloba na biso to botama sika ko botama wana ezali question de volonté aujourd'hui je veux travailler comme nzambe za kosenga biso exact volonté na nous na lingi susu kozala na problème na mutu te na lingi susu kozala na problème na mutu te si na loba na bino tozo voyager na Afrique na kotanga na nani te kaka na Afrique na kotanga nani te mais neti tozalaki na mwana nani na voyager na classe économique imangiso ye
soki ya lingoma pasi mombango na classe économique wana na mukuse tango na vandi batu bauta kina mboka mususu baye net avion ya bisote mutu wana tango ya komi esika to sombla ki biyenga na yeto za kite ngai na vandi awa place mo ketikala kwana ye tango azoya nenga to zala wana tango komi pa numéro na atala bo ngai imbangi soye atiabo napi Nathalie na lui soit tu te mets ou soit tu dégages parce que ngai na ko céder place c'était pour na yo ezali ngai na vande yo pe yaka kaka banda imbangi soye donc bana papa Smoki Mbangu oyo ya musala papa Smoki Mbangu na mabe na yo oyo za na yango na oyo ya malamu toza na ngo balobi tika ikolela esika moko Nzambe ye moko yebi tango lifuti ekopesa mila yango na bana papa Smoki Mbangu batei biso tobota mayasika to bongo la bizaleli na biso arrêtons l'hypocrisie entre nous toyokani si la chorale ne va pas bien ayons le courage de dire tatalongi et qu'elle l'a caboité. Yo beso ba lobina ko mona ngo pete lokola non. Tout ça la honnêteté. Soki likambo ko kende ndenge sengelité, apprenons à s'asseoir et dire que ça ne va pas. Et pourquoi ça ne va pas? Parce qu'on n'arrive pas. Toyokani ba papa ba la kisi biso loko wana. Le papa avait beaucoup de respect envers nous. Basala qui n'a respect mingi yangona bana papa Smoki Mbangu soko to lingaki lelo yo biso nyonso tokuta nawa na France malgré mayo ekweli le bande en Allemagne mais tokolaki ça Nzambe azakaka na ba façon na yi et c'est ngona biso na ba papa to sala mingi kuna na Allemagne parce que papa Mathieu ataku tuna pasi nzoto pasi il était toujours présent. Donc, et ça, quand tu veux soutenir la ligne, tu zongi la que ça, le quoi, tu ligne kaka, parce que bamisu balinga tira en école primaire, pour la bimaka premier. Mais ça ne marche pas. Tu as l'âge d'aller à l'université, prouver aux autres que tu es intelligent. Donc, bana papa Smoki Mbangu, ngama mateyo yo, to bongo la bisale na biso, to zalaba, et puis ça ngai de fois mawa. Pourquoi bater la kabiso ka? Donc bana papa Smoki Mbangu. Mercredi, tous à la mois mingi kuna. Toyokani soki loka kosa les ate, toke na kosunga. Maman a tikali na bande kuna. Parce que papa Mathieu, il nous a pas abandonné. Banda Krizo Yali, il est resté avec nous. Et ça par rapport à ça, non. Mais il savait ce qu'il faisait. Parce que il avait aussi. Il n'y a pas de bâton, ça qui est mingi. Tout solo la canaille. Tout le monde solo la naïe. Tout le monde solo la naïe. Mais naïe que Dieu est toujours reconnaissant. Papa, faut m'allonger le bien. Papa, ce qui nous faisait mal tant que tout ça qui banamikien. Au moins on a pu nous surveiller à Zanaïete. Mais nous avons eu ça le biso Zalakite. Nous avons eu que na maman Zalakite. Biso moko to sala boy. C'est ce qui faisait mal au papa. Que mutu pas mundele pas Zanaïete sinzili azate. Mais batunamboka bazalaki nende. Bo senga na kimbangu kunate. Bolo bananani et ça faisait ça faisait très mal au papa. C'est ce que papa nous expliquait. Mais biso papa va kei, maman va kei. Bino bozana banani. Bozana banani. Bino botikani na biso. Et croyez-moi, Dieu est reconnaissant. Nzambe azali reconnaissant. Mais na mukolo wana akoya koloba to bongo la bizaleli na biso. Oyo tozana likambo kosala te to la que ça a été vraiment l'Europe
aza kozwa elan mosusu tokosangisa. Je dis bien, eza souci na ngai na ba papa, nous voulons travailler ensemble. Na ba projet moko oyo ko permettre biso to avancer. Mbuta moko te a le kalikolo ya muninga mbuta sans que likambo ezonge pa ina biso parce que mutu mwindu soko balobi na ye sans unique ya ngwana. Neti se batira ke bo yango wana ya ko linga kaka kende wana. Papa mfuma longo lobi boka bwana te. Ah, soki kutu na kufuka mila to yoka ki beto yoka ite. Siko to sala ni. Moni. Omoni. Ça c'est Dieu qui parle. Asengi biso et l'amour. Bolingo, mipeko, misala. Soki biloko na misatu bo négliger yango parce na biso ko silate. Mais biso to lingi to bongo la yango to inverser na wana. Papa to ko sali la bolingo, mipeko, pena misala. Ezali volonté, ezana ngo likama volonté. Botala papa matore bino wa alobila ki likama moko ya ba fumeur mokolo wana dimanche passé le fumeur bato ba mela ko ba cigarette dimanche passé mais botala ko nimeza kana bato wana balobila bangwe boko kisu ko mela na café te bazo sala ni babimila bango libanda babimila libanda biso so balobi toza na bolingo tubanga na papa se batuke ko simba te banana no kotosa linga ye okoye basoki ndenge nini bateau ya makaye même na balabala papa martorel vous avez pas de feu briquet peut écouter la chair mais et qui bango bazo sala la bolingo boza kolanga kimbangi soye soko koti na bar kuna soko bayoki nani wana soye papa libanais libanais koti esika mindele ya laka soka signalé patron kuna na bar ati tourner papa libanais tourner na mesa bavanda komona basoya pa bino ozoto là mais ça vient d'où? Non, c'est la tournée de papa libanais. Avant de comptoir la Tekabo. Bangonio sotan bagonsoa pas batie. Kasibiso na bolingo. Maman j'ai faim, nous t'en joué gâteau à pessi moi. On en a comme ça. Je t'interdis de ne pas boire. Bango ndako nzambe na bango ba même ça qu'on se méfier même que tu viennes aïe bio pété so quand bédi ate ya solo bolingo ngo siko baza ko te biso to sala mo ndenge ba we ba ko mela ka diambe mais tika li mon fier on a ati donc filme un coup ba nimi ba kumba mamisa pesika moko bolingo wana nini yo sikonza mbalo bina yo zala na bolingo tango ba ko tia nani attention tu ne prends rien à l'église tu ne prends rien à l'église. Pourquoi cette méfiance-là? Kaso ndakwa nani? Tango to yao. Nani azangi lisumo? Menzamba yebina yi. Mais alobi oyo nyonso tungisaka bino na midimo na bido na banzoto na bido neti boyawa totika ya yemoka yebi ndenge nini na koresintri yango. Oyo zalaka na musala te, koyana na souci te. Que mais je pas de boulot, mais non. Nzamba lo bitika yango eza dossier na ye. O naza ko bala te, o nazangi boy, o bakoya ko expulser nga na ndako, o nzamba lo bi nengi to ya wato bosa na nyonso.
il y a une solution. Nengi batouana bakeneke na babado. Maman Lucien. Bango na nani na mboko na bino bien na Irlande. Bato Irlande bazate. Irlande. O mboko ezali na Temple Bar. Temple Bar. Irlande. Baza na ville moko babenga kango noki chance babenga kango Temple Bar. Kuna donc na kwa Nzambe masolo musuko ya na Bible te kuna. Kaka masanga. Na ba taxi kende kuna essayer ba ke kuna ko papa chateau ko kende te. Parce que kuna ba bato ko mata kuna ba ko sanza. Donc na ba voiture les na ba plastique dango. Donc mutu andimi na ye Temple Bar. Kuna ko yana ni kama Nzambe te. Masanga ka mutelo ba. Mais ceux qui ba lobé comme 2 heures du matin fini. Mutu moko lisusu ta melaka. Kombo ville wana Temple Bar. Donc biso to yenda banzambe. Pesa mutu mbote, ndeko na mbote. Je veux même pas le saluer parce qu'il me dégoûte. Oh, nanda banzambe. Nanda banzambe. Faut tout ça l'effort ya kolongola biloko na. Aimons-nous tolingana. Tolingana. Mutu a BBC soka sali azuizemi biso ekoma ka secret. Azomona na timi kolote avant nanda parce que azana mukumba. Ah bon? Naza marino. Talaga milimo ba. Di. Ovandi nanda kupura non. Mais et ça et comme ça ngai na le bito ko changer makambo parce que trop d'hypocrisie c'est pas bon. Mutu asale ko boye na nani. Ya zo organiser solité. Tout ça la vie tranquille. Parce qu'Azali responsable, il y a Yemoko. Mais il faut photo bomba. Keba. Sogi. Et où tu n'as pas? Tout le temps, il a fait que tu as là. Mais tout changer, ils allaient. Il a besoin de le botama. Donc, ils allaient dans la malobate. Na bolingo, tolinga na solo. Na mibeko, to sali la mibeko na solo. Na misala, to sali la misala na solo. L'Europe, on va multiplier ce genre de rencontres pour garder dynamisme au Tozana. Toyokani, hein? Na centenaire, to sali biloko kitoko. Na Kinshasa, na Congo Brazzaville, na Angola, to sali ba centenaire wana misatu ya solo ba faye koko zanga te. Mais constat au biso ba papa to sali to lakisi la mokili que c'est capable. On est capable de se mettre ensemble pour tout ce que ça batata na biso ya mwana maso oyo to koleka na ba centenaire wana misatu biso to lingi to zwa elan ya sika to bimisa eloko ya sika to boyi batute to boyeni na bande côté mais je dis bien l'obis s'il faut réorganiser l'espace 26 on va le faire. Quand je dis réorganiser l'obis boka moitié que Tokoki ko désigner Moutou à la tête. Juste pour nous permettre, parce que mon élève m'a fait, tu m'as dit soyez à la banque de la minute pour me Kimangisoye. Papa lobby hein. Soki bovandi binonyo so esika moko. Soki motazu moko azilukani ici. Bovandi binonyo so bosengi na koko na bino. Tala basengi ke to sale la boy. Papa lobby hein. Koko na bino ko refuser bino ya ngoti. Donc même ceux qui te sengi, bisous to comme ba, attends monsieur wana boko sepel. To comme ba milliardaire lobby, to sangani bisous nyonso. Papa lobby a ko refuser te. Peut-être wana bino nyonso boko zala la la. Mais el dingi ko lobaka ke loko moko. C'est pas parce que papa Martorel est à la tête de l'église que moi je ne suis rien.
Parce que sans moi, il ne sait rien faire. Sans moi, à pourquoi pour avancer. Au moins, les caméras, ça, la gabiso passe. Oh, beaucoup, il y a un peu de temps, il y a beaucoup de temps, il y a beaucoup de temps, il y a beaucoup de salaire. Qui m'a dit ça? Na moko na kokota ka pe Carrefour na kena chariot na ngai bukonzo ngo wa hein. Donc bana 26 lobby vous à la surprise, je dis bien on va réorganiser pour que coordination et ça maki toko tolingi ko lakisa que nous sommes capables de atteindre. Nous faut lever la perfection est possible. Mais il faut tout comme on a place où on a. Que lobby Papa Charles, ce qui te lobby pour nous représenter. C'est lui, il nous représente. Mais papa, Libanais, mais papa Sami, yo, zamukolo. Non, il nous représente. Parce que nous avons la deuxième code. Ce qui y a côté si elle bosso, nous avons la côte si balai. Voilà. Papa Michel fois côte si mine. Kuna ya nani, c'est comme ça. Ça y a mis, ce qui y a Christine a été. Moyen est de m'arrêter aux salades. Mais ce n'est pas un mal, ce qui lobby, tout le bien, papa Michel, yo le gars les bosso. Ce qui Macron a goya, eh bien, que nous sommes là. Mais quand papa Michel a yé bien, à quoi qu'on a monté ce qui a zongi. Sinon, il n'y a pas à quoi m'a bloqué. Les alinga étaient bamboutam bakani. Et vous faites une décision voilà. Qui mangi soye. Ba papa ba lobby hein, bo kangali kambu bino nyonso esika moko. Tango bokangi yango bopesi na bambuta bapesi na bandimi ekokende mokili mobile esili nango solution yango wana yango wana ntango tokolobaka ke biso toza na problème te na papa Simon toza na combat te na papa Simon parce que jour où tokozala na combat na papa Simon vous allez le sentir qu'il y a un vrai combat. Mais moi je ne peux pas me battre avec le papa Matondo. Je ne peux pas me battre avec les papas Katembo. Non. Non. Dans le but que tu es baza batouté, mais je. Non. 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 Je ne peux pas. Parce qu'à ce qu'on comprend le risque était, à ce qu'on mesure le risque était, mais les Kambouté Nzembo Yembama. Ibanzanga, Voa Moyo Voa Fwa Nangena, Inga Mupelezo, Prison Satan Ezalaka Kitoko, Nana Yebineng Ezala, Ezala Kitoko, Ezalaka Namona Murte, Ezalaka na fenêtre, Ezalaka na nanité, Yomoga Soko Kote Mikangi Yomogo, je suis en prison. Non, comment tu peux prêcher la division? Comment tu peux prêcher Batwa Kabanana Moasinaye? Comment tu peux prêcher Bataï Namoana Naye? Aïnana, Pona de Kamana Zambé? Donc, Bana Papa Smokimbango, Negito Lobby, Bisoto Lingi, l'Europe, na espace 26, to Zoa et Lamou Soufou. Toyokani, hein? Awa, mercredi, Biso Papa, on sera là-bas. On a le but parce qu'il est resté avec nous, non. Photo là qui sa solidarité, on a n'engi bataille bisou. Et c'est limité quand na maloba. Toyokani hein, to se mobiliser, mais sinon t'es pas na papa Simon Kimbangu, na mokolo lelo n'engi tolobi, chacun aye awa ayebi mayememiye. Nzambe pe muta invité biso ayebi o ezangi kati na moko na biso, spirituellement, physiquement et matériellement. Negi tokozonga watoyebi ete bango bakopesa biso oyo esengeli po ete likambo na bango mission na bango ekoka kozala réussite. Toyokani hein? Bana papa Smoki Mbangu oye! Bana papa Smoki Mbangu oye! Imbangiste oye! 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 Oye!
ya solo ndenge tolobi na mikolo koya toko multiplier ba rencontre boye toko sangana toko zongisa maye o nyonso ba papa c'est dans l'amour l'union toko parvenir ko sala makambo ya kitoko toyokani donc oyo moke nzambe azalaki na ngo ya kopesa po ete toko ko partager tika ete ebota mbuma na moko na komba tata mwana pe ni mo centre amen.